yaga kutuna ye musala ala sala bongo bisito sala musala ya ya Claire ya kutriketi balobi natika kolambila yo trop poli bumezi ya mnele en plus sala susu video na sali ya sport olobi nino sala. Non, ça, on regarde la salité. On a vu, on sort dans le terrain, l'espace. L'espace, hein? Voilà. Ok, d'accord. Bon, Natiki Bino, bah, TikTok, il y a une question à nous, qui est comme ça, Paye Moro, Iboutou, Djani, Faye Moboutou. Bah, réunion est comme Ebele, na Poto, na Afrique, pour na likambwa matanga ya Djani. Bah, Neko, et là, ezo lekelanga, nga, je me dis vraiment, franchement, on est où là? Moutouno sa komi ko se pointe na kombo ya Djani. Batu bako, batu ebele o baza ko lobe la Djani. Baza wana pona intérêt. So botali bien. Je peux me tromper, mais baza wana pona intérêt. Botala bango na malembe. Botala bango pena na pete. Baza pona intérêt. Comme déjà bayoki. Baizana ba, bao baza ko la se message. Mama Denise. Sali Sabiso. Mama Denise. Lelo toyoki ke a se prononcer ke ako a zotia ba. Ba makambone a marche po. Matange salima. Sika batu bakomi ezana batu bakomi ko bunda, bakomi association ya batu, ezana association sika zalaki bango bazolinga bango ne ba gérer matanga. Kote mususu pe na Congo, che bango bazana matanga, eza pe na ba artiste bazana ba matanga place moko bazosala ba cotisation. Bandeko ebembe ya mutu, ndeko na binote, mutu nyosa komi comédien, mutu nyosa komi to sangana to sala bo papa ba seri mwana mobali azalaki na bomoi combien de temps boze kokutana naye ezana batu ebele so botali be batika basali pe ba demo batika la komona jenite jani oyo ekokufa na makambu na ye batu nyoso o bozomana bazolobela baza ko sala rino baza ko ekarte mwasi na ye mwasi na ezana dekor ya makambu yote. Soit disant que yemu tabomiye bino batu boza ko sala ba emission bozo bokomi ko kanga ba capture ba théâtre ya kala bozolo ba ndenge ya kufa ki bakangiye boy bande ko nangai capture bokomi ko tia ba capture ya théâtre ya kala ba théâtre ezana plus de 4 soki 3 ans bokomi ko tia ngo na ba affiche ko lobake aku ebemene yango tezola kisa nyoso na pona ko luka ba visibilité pona ko luka ba beze nan ebembe ya mutu. Imagine toi mutu boza kongolaza sou na somote ya kosakana na ebembe. Et puis toza komi benga babantu, hein? Na makamwana nyoso plus toza babantu, toza la kaboyete, toza la kandeboye. Sika bino batu boza pesa la batu ba conseil ke boza babantu. Makambo boza kosala na makambo ya bibembe, na ba matanga. Eza konore bino te, hein? Bato bela o baza babapta la botala sika bato baza so na France la baba soa diza ba osala ba réunion bato bela wana tamus o kebi pete bangonde baze ko bebi sa ba foyer kutu ya Djani bato bela wana bazalaki contre bazalaki parce que congolais a mobali alingaka toujours mwasi ya pembeni na ye a cause la mwasi ya ndeko na yo mwasi ya camarade nde congolais kolinga sika naza ko makosi imaginer. Batu nyoso bakomi Djani nda zaki mutu mutumalamu po akufie zaki mutu malamu lelo bakomi kolakisa soki nani oyo soki la brine misapie mwasi mabe bino na Djani Versace nani mutu ebi verite ya foye na bango bino po na mbongo boza pre ya kosakrifie mwasi ya mutu mama ya bana ya Djani boza pre ya kosakrifie ye po bosala kabarinyo na bino Onoya Djani boza ko profiter boko banda ko lia boko zwa bambongo kalamini ta batu bako bunda pona makambo ya nini ya matanga boti nazima bo zwa ngalelo a cause matanga ko bimisa problem batu bafana na poto panda boku dane ba 16 ba 17 bino surtout ba mama ngana za ko naza ko vraiment ko contre ba mama na video ata soki na support na soutenir ka ba basi mena oyo naza contre ba mama bino ba femme o ba mibalo nyoso baza ko finga baza ko loba bino bozala kama be bozuita na bino pe ya ko finga mwasi oyo soit disant ki azama be la brino na yebite na tika la pe ko yebate a part matanga oyo bino bozoye bate source ya ba problème na bango
Ce qui Jani a décidé qu'il kokene kofana na ye malgré ba problème obino boza koloba. Ye mukolo mwasi, ye mutoyebi pourquoi azonga ki kuna. Kam so azonga ki juste au nom des affaires, ngi za la pembeni ya bana. Bino boyebite. O la bri Natali émission ya kalaza koloba azakoba ki on dirait bazalaka na bangote bazalaka nde place moko juste po na bana. Soki Jani par exemple aebike bazalaka te me bazalaka pona bana asala ki pe misho abike azana mwasi komone soki nani azana na bag ya mariage zoko ba soki akufi mwasi wana nda kwekende kufanda na mtu ya Sergei yende mwasi na ye sika labrino oyo aza mwasi na ye te donc bazande bato oyo bas baboti me bazalaka mwasi na mobali te labrino asala emisho alobali kambwana. Nandenge na ba emisyon eza koleka leka mikolo la brina loba deja emisyon na ki bazalaka na bangote soki bolandi pe Jani pe a sonami a loba pe a sala emisyon ke non mwasi na ye kombo na ye soki nani azana bagi na loboko kutu bagi na musapi azana bagi azola kisake mwasi na ye soki azana soki na Kongo soki na Amerike biloka nengwana sika bino bozako kondane mwasi oyo na likambu nini. Yeko mwasi ya Jani te bazande ko vivre place moko pona ko bot pona ko gérer bana soki mwasi wa bimili banda aza libre aza mariete aza nani osoki Jani bazaka kawana pona les enfants pour les enfants pas pour le mariage mama oyo aza libre soki akeko kutana alingi ko sangisa nzoto na mutu ya bino nini bozolo ba akufishe ye akufi boye. Mutu azalaka na place ya kukufela te. Soki destiné na yo ezake okukufa, okufa na kacha mutuka, okufa na mutuka. Eza destiné okushanjia ngote. Ifalaki mutu oyo ake ni kukufa na ndaku wana place wana. Sika soki akufi na ndaku ya mama ya bana na ye. Soki azalaki pe kuna, soki azalaka kuna kaka. Pourquoi boza kozua mwasi yo adanje, soki bolobi bie, ye jenia lobi bie ke oyo azalaka mwasi na ngaite. Bazalaka babota me bazalaka ti Jani moko lobeza na mwasi na Kongo donc na minute oyo makambo ya liwa bolobaki oya za mabe oya za soki nenge nini botika ko kondane kaka mutu sako ye baba makambo ba oyo bazana droit ko kondane foyer wana eza ba oyo baebi bango bien mais soki bo na eloko na za komona ki kongolata moko te aebi famille oyo kongolata moko te aebi Jani Congolais à mon côté à Ebijani, Mutwa à mon côté, parce que Batunyo se basa ko condamné kaka mama oyo. Bozo ko bosa na ki choix ya mwasi soki Jani a mona ki ke mwasi na ye eza la brine. Place ya ko kende ko lalaka eza place ya la brine. Pourquoi bino bozo ko silika? Bino ba mama ya poto. Boza pe ba célibataire eza ba o baza na bana mibali bazati boza na mikanda bozo sala ba emisyon ko finga mwasi yo ke no apesa mukanda te soki nani bino bosali nini pona ko pesa mukanda parce que azalaki na mukanda te selo bino azali na mukanda te bino bozaki na mikanda boza pe na mibali te pourquoi bo pesa ki mukanda te bozi pe nani eza la mama Kongo aza kosala emission dire on dire baze ko bima donc ye aza kolela kutu Jani yango koleka basi ya Jani mama Kongo soki oza na kanda pona mukanda Jani azaki na mukanda te yo soko oza na mobali te oza na mukanda pourquoi obala okende kozwa Jani te po opese mukanda lelo mutu nyoso akomi kolela kaka kolela oneza baba kolela ya ba television kolela ya ba visibilité kolela ya ba vie kolela ya solo mutu atamoko te aza kolela Jani mutu atamoko te aza kolela Jani ba komedi baza kolela Jani po na mbongo ba filases baza kolela Jani po na ba visibilité mutu aza kolela Jani ya solo azati. Faut que l'on bat vérité. Eza la soki la marée na soki nani. Ma la marée na za kolega na télévision. C'est comme si ye pena a ye baki foyer ya Jani. Ye za yeko lala na bango ba za yeko partage nda ku place moko. A ye bi ba secret nyoso ya la brine na Jani. E sika bino tu boza ko bosa na maloba oyo. La brine alobaki na emission. Boza ko bosa na makambu Jani alobaki na emission. Bango tu baza ko lobaki baza la ka place moko te. Me bazande ko bo ko lobana place moko. Donc Jani azana choix ya kokende kobala mutu oyalingi et puis pour preuve Jani déjà abala
aza ko lakisa bagi na musapiki aza na mwasi. Eloko etikala jamais ko gêner la brine, etikala jamais ko gêner parce que ayebi ke bazala kate. Si kabino bozoya ko condamner jani la brine pourquoi et pourtant bango déjà bazala kape na libala te. Bokomi ko lobela mukanda, ou mukanda, foyer na bango etali bino na nini. Soki janaza na mukanda ya bino nini eko za la peza na mukanda mezo azo bomba azo linga sala tam sur unification ya famille na bana ne bazana Congo boko ye bandenge nini et puis moi si opeza na Congo pourquoi boza ko condamner yete basi osoki baboti moi si na Congo boyebiki esila il fallait qu'il batte capé Jenny à sa la vie n'est qu'auto base à la grande relation bonne relation ya maman ya moi na naie est-ce que bango basala qui commande qu'on se voit amour ya Jenny na brinet na sur na la brine na poto est-ce que vous êtes pelé nango hier peu qu'on a la mutua sali Jenny mabe pour akiné na poto abali ya tiki na Congo et qu'on a la paix bongo ce qui te commis qu'on a la base ça pourrait être ceci ça pourrait être cela. On va mélanger les choses. Laissons la destinée ezala au-dessus na ba pensée na biso. Tobo sa na kape force ya Nzambe te. So ki Nzambe a décidé ki ke e komi tangu ya ndeko na biso jani azonga na maboko na ye, oko changer loko te parce que la force ya Nzambe muta o changer ngwa zati. Même mundela za incapable ko changer ba vérité wana. Si kabiso ba kongole so muto akufi, il faut to lukisa ba motif, to lukisa raison, to sa la boue. O juste, elo message ya na video na nga oyu. Batu baza kole la jani na lukuta, batu baza kole la na lukuta makasi. Ba komete baza kole la pona mbongo. Baza basi ba moni ke mbongo mama Denise kubimisa. Ba komedie bele wana ba yeba ki ba tika la jame koza la proche ya jani. Lelo ba komi kende kola la kuna mplasi. Musala izake. Ba etuwe bele ba tika la jame koye kukuta na jani pupandata msu de 3 mwa. Me lelo ba komi ba ngonde ba komi koleka na kamera koza la emisyon. Kombye de fwa soki boza kolo ba zaye ko jane zaye ko sufrir. Aze ko soufrir nani mutu atiela pena luboko abinde ko nangai na yaka na sali sayo surtout bino bana basi ba n'importe quoi botika balarme ya crocodile botika kolela ya lukuta bande ko nangai ndeko na biso asi atiki biso botika famille balela e bien botika kolela ya lukuta ba distraction et comme côté makamba ba cotisation c'est qui n'est pas mauvais et ça bien mais sans ya cotisation na ezanini batu ba koliba ba koiba te na chaque matanga ya Congo batu ba bundaka po na mbongo parce que les congolais sont affamés sont en soif de l'argent mbongo so ba monika ka ba kolinga ka ba iba encore si ka moi si premier dame a koti makamba ngo donc ça risque d'être des désordres. Et là on a commencé à couper notre loco la Denise Nyakiro. On a linga kananga yete mais ya mbongo ya lingi ko sakana nango ana. Soki apesi moi si nae na menicho soki aze akufake pa la brine. La brine aza na parole ya koloba koleka mutu nyoso parce que c'est elle qui est le sujet. Soki bazui ba famille na ye Denise Nyakiro na aptika mbongo kana maboko ya famille eza la tema kama ba comédie tous les comédiens basi ba koti makamwa ngo ba comédie nyoso ya Congo ba we baza pe baza na mwaete ba we ba donc ba frapper tout ba koti na makambo donc na ebite total nenge makambo ko yana ngo ekosuka mais ça commence déjà mal. Nam tu na bino Gilmas, on a l'obakite. A plus.